Mbote na balandi nyoso emission na biso alonga lema babi alonga lema toujours na tante zo kobaka na bino to bito ko lembate to sela bino musala kaka nenge bolinga to sela bino yango to sela bino bozaba ngwa direct na chaîne na biso ya YouTube web tangam na komo ya Flairmont HD to baneli susu po bande ko balandi ba yo ka bien Flairmont HD ya mama dembo mo mosa mandefu ke na pesi mbote peso zali ya Joe Miracle yo apesa ka makambo ngai molobel na bino yo ya alonga lema o bobinga na komo ya Joe Miracle un garçon qui dérange l'internet mon bala pembe ya mbijembinga o ba c'est la rara et ça la biso bien to zoko baka na bino le to sabe no surprise mo makasi po to bena alonga lema to logo taka na se to tomboli likolo donc voilà to tombola to saka msam so to ko bana bino ya mboki to présenter bino invité na biso to zo pesa mote na batino so bazola na biso na minso bana poto partout dans le monde entier parce que vous allez ba mote mingi ya bana tout ba linga flair monte ba linga alonga lema ba mote mingi sika vous allez dembo mo sa mandefu ya yango mingi na lomba ngo poto gagner temps pour habiter derrière le temps tous mon ma mbele tous présenter une émission et inviter na biso tozana ya tonga lelo kombo na ye akoyebisa bino to kotimbela biso na bino ensemble. Bonjour ndeko. Bonjour. En tout cas, tu sais que tu as un micro dans le Flairmont HD. Et bien là, tu as un micro dans le Poto. Mais quand tu as un peu se présenter pour que tu lundi, tu comprennes que tu as un plateau. Merci. Je suis déjà là. Je suis déjà là. Je suis un Poto. Je suis déjà là. Je suis déjà là. Je suis déjà là. Nazogi molangi nzambe, nazogi molangi, naga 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 zola koko, angi zola. Zogi molangi donga yewana na yesi kuna magamnanga, dona pesa ne magamulize tuwa nemsa ki bangoba na poto, mwa na bino e, dona pesa kama magamnanga nanga, singa nanga zobi makala mingi te, nda pe album nanga baoba, apres singa le na obeta album nanga kindo kya mukolo. Merci de vous citer na bande ko balandi ba ki kombo na yo ngo se présenter na micro na biso ya Flairmont HD oza fololo ya mokili na robo ya rotala fololo à travers émission na biso ya alon alema ne grâce ya des moments sa manefu tozo sala musa lezo salama ne ko citer na bande ko mingi balandi ba ki kombo mais biographie na obeto mambang ti o le kiki na beti te na pesi garandi o pesi garandi sikonga ina ko tano sikona mozindo toki na les na yo toki maleme pa bande ko balandi ba ye ba citer na zanani auti pi pour le locomène sous Sikatenda. Et quand on a liboso, tant on a parlé, au côté de Guyab. Bon, on a parlé, on a un jugement des jeunes. Présent dans Charlie. Jugement des jeunes, les orchestres de la WAPI. Et ça, dans l'Alema. Dans l'Alema. On a venu à venir Malouéka. On a banané, on a poéwana. Magambo d'Alangi, on a magambo à Vemo, on a eu un mouf. Descendant de Panzana, on a eu un palais. Nathalie Sikonga, on a eu un moussala. Moi, on a fan des athées. Nina wili saki na kembala moko e pa bil. Dona sikate nozo ki bina tembelete longwe maman ko te pa bil Kington. Nazo ki don tembelete. Après pa bil Kington longwe sik longwe jugement. Longwe pa bil la na longwe pa bil te. La na longwe jugement na e pa bil. Pa bil pe na umel to beti ji diska Kolumbim. Kolumbim bi na boaki na kat. To umel pe na ve ba nini. Bon zala ka na ba maman boe. Wa mikia le gagi na. Ai public ton banwa bingo kana kana komo pesi biso sikatenda. Na komo na nga sikatenda yo vraiment 3e heure li so banzambe. Na pesa makam na minute so donc. Sikatenda yo biso ai public ton sali kombe de temps. Bon pa bil na beti na 5 ans. Na beti ka 5 ans. De na ki kolongwa na ngai. Olongwa ipo na nimbo. Beba na ngina bil Kington to ebite me ma misen bolongwa na nga ki mete il faut ka problème. Na kuta na ina accident. Ni salaire na longwa. Na longwa kité mais na sala accident mais kozonga na nga et comment ki mo ba bloko mo bo donc c'est pel sengati. C'est pel sengati ya mo na longwa na nga. Merci beaucoup bandeko balandi bino mo ki artiste na biso sikaté na animateur ya pression o bo découvrir biso na bino à travers micro na biso ya Flairmont HD bo za la brancher bo za la connecter ba moté belé sika bo za li ba dino so ba linga radio miracle bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya YouTube Flairmont HD pour na rolanda ba numéro na biso ya sika. Ne ko fato ko tana mo muke to ki obete public ton 5 ans 5 ans au sali comme des albums. Bon on a bet na album moko album moko titre nini. On a bet ka album moko le titre nini. Na bet Kolumbim bino. Oui. Kolumbim bino na zawana na bwaki na soki molangi.
bande ko bazo tala biso partout dans le monde na tena minzo avant to développer na auto ko bana yo balinga yo ka et loko nini musala nini osala ki na kati ya groupe ya Billington betela biso loko sana kulumbimi bande ko balandi ba yo ka ba se pela place bazali merci betu ba mangambo belé ndetu na kulumbimi wana ezana mangambo pesa ma wana mbé na boka na onga na sala na kati dans ya les samouraï na pesa ka couleur bana bana poto ba yo ka sikati nda yo dans ba pesa mangambo Nadogi molangi zambi, nadogi molangi, anaga naga naga zola koko, agi zola, zogi molangi zambi, zogi molangi bruna kula ge sabango na kulubi la bango, tobolo ge bango, yo, entege mama lelelele, bazana se ya gufina, moneta babiloka bilengi kaka, sikatenda yo. Sikate na toyoki yo zoki molangi paolo zoki molangi pa zoki molangi kreni ni susu yo pesa makambo na kata group na biso Billington pote babando balamba se pa bili na beti mingi te album na bwaki ne na ba concert na beti ba mwanzi mogo mute kitanga wise afandanga na balabele kimbondo aye bindenge togo bina matanga matanga ben ben boloke bango matango za kitoko wana bilogo na sala sala na betiba chende yo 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 chende wani wani kashidi manto ngana beta bile na bomwana nanga na dia kalipa ya mante ko fele betange bo siliko teleka ndo ba bilogo na beta beta ze bele ah, yo beta bile na bomwana nayo na beta ka bile bona kimukolo zo beta nini te na kimukolo deja na kolit deja koli mwana sala ka zo saka na lera koli ya komiko eh hey, mwali papa bien mwe lamba mwa nini nde mwana shanza me yo leke pa president Billington komi so ba ki kri na beta ka bile wo za komi kri to nini e za kri na bandiango chende yo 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 chende wani wani kan shidi manto na beta ka bile na bomwana nanga Liaga lipa ya mateko fele na nabomwana wana ba 2006 ba 2007 wana ndi ikala wani na bando beta mwalipa ya webi yangu za langa na bakale zangi mwalipa mwambo fele lipa mateko fele lelo za rasute lelo za rapesa mbongo za maramu mena olo bilaga mingi mingi pe singe langa ngwezo ya ya kinduga mukolo album pesa li bana poto Mama rabi buka singa na singa gao cha petino mabuku. Mama Chantal petino yeyo. Na pesi vena ngaji na mumbafu. Ibanga. Merci beaucoup bandeko balani nyonso na sibi nyonso boza scotché branché na chaîne na biso Flairmont HD ozo pesa makambule lo tozo lakisa bino ba talani neza caché na commune na biso ngalema non seulement ngalema to sel no musala na ngelo ngwe bandeko kota kota tina ba commune msusu pour que bon découvrir bozo akambulo ko o eza na temps voulu merci to ki artiste nso sikate na nenga to pesa la micro na biso ya Flairmont HD a lobby ke a pesa vlog bel mimo ba cri bo juger bo commenter to ko ba si réellement azo sa musala na ki to à travers ba commentaire na biso avant to ke na e to sambote na batu nyoso bana poto nyoso bana ngalema nyoso ya minza minzo ba mbote na bino dembo mo sa mandefu ya yango eh alino de Nazareth mille fois prêtre ba mbote beliko to zali eh venanga jusqu'à Rigweke talara na bosa nyote lino lela eh motema ya point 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 sikatenda yo sikatenda bandeko balani batuninga pona ni kombo sikatenda bisito bi sikatenda za na mutu oyo yo yebi na kata mboka nazo sikatenda za nani me nenge ni yo zika kombo sikatenda no latina makamna sikatenda za la mutu moko te sikatenda ze bele koma pa kutu kombo jese za koma jese za likolo me kombo ne za donc kombo ki parate za kombo moko boye sikatenda no za kombo moko boye Dans ma prophète, nada prophète abanimateur. Ah, vous êtes prophète abanimateur. Moi, je na bolokeo na ebi ke ba papa na ngaba za. Loko la père na nga mo se ne o dangwe tse nko di bende pinetre. Wana za père. Mais o ba go ya ba go sala nini nga za li. Sikate na ne za komba pambati. Ba lo bi sikate na lo bi sikate ne za komba pambati za prophète abanimateur. Dans yom to sala prophétie. À part ma mo boire pas bile, à part ma kambu ya yomo ko to ko tanki to ko ta kala mingi te na nzela oyo tracé ya yomo ko. C'est le seul moment improvisation pour tout pas comprendre bande balandi que yosa prophète ya banimateur merci na go pesat pesane pesano pesanga makambu biloko ya lelo yo goma ba uchana ganga boye mwana yo abina chokula lekelekele wo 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 eh mwana bina chokula lekeleke balotele bina chokula lekelekele lelele wone za babiloko yeka sikuyo voilà
tina tete na moni mutuli kolo ngana lobina katana katana zingu sayango nzambe nyoge logo ya siga na bete logo na numobu puna mito deja baola nanga deja nzimu nanga zole ka deja na dona partout. Dans la mission sur le monde entier à travers l'émission Abisso, allons aller ma la chaîne Abisso Flairmont HD. Baoba d'ailleurs Maki, na pesa dama kambu, na buakang allez maman. Wana zana kasa ya album na yo. Wana zana ki bon na bimisi zana single, ona bimisi zaki déjà ouais zo légal na ba chaîne, ezana pe na ba YouTube, ezana ma kambu belé. Donc ça ça vraiment, maman, mami ye ye. Nagoti na samba, ngana moni baoba, ngana simbi baoba. Togate, denga balube, toge, ale kata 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 ne baoba. Buga ye, simba ye, mike buka, ngana liaka ni nyango. Na wente bate kaka. Pesa magambu ya mwana. Merci beaucoup Bandeko Balandi bozo kasikate na nenga zo parola micro na biso ya Flairmont HD balobi émission allons aller ma frappe na frappe boza scotché branché bo s'abonner massivement pour la na ba numéro na biso sika sikate nda otube te biso ko leka na ma parcours ebele ba tout ça tout ça le lokomo osala osala orchestre na moko pese biso na kombo ya groupe na groupe nini kombo groupe na nga za les étoiles mena age na yo na rotala yo. Nenge nini ba kese se belé minene bazolu ka pe ba jeune talent le roi Bino ba kese se belé hein oui ba kese mso minene zo rené na aussi décision en côté na ba kese na té au préféré au sala nzela na yo yebisanga au suka na nenge nini na makambango izana dalagi déjà et pas batu mwana pe azalanga na maboko a maman maboko a papa donc suka suka longwa jamais ko tsika la gaga ba lesa ga fufu donc apena lemina nga ba lesa nga fufu comme pe nga pena lesa ka pe ona obota na lesa ka pe bang. Les années, on a sali groupe dans les étoiles. Tout le monde est en train de se faire. Mais c'est bon, on a les étoiles qui nous ont fait les étoiles. Merci beaucoup Bandeko Balandi tozo sepelara tozo kobana sikatena eh babima masika donc photo batela mingi mingi eh sikatena Bandeko Balandi bayokio bayoki batala na maki musala nao mais mingi mingi pe batuninga na tuna yo est-ce que par makambu na yo moko bako betela biso le moment ba Bill Clinton tellement le kakuna patron na oya ex même za ex mais za ma bon relation na eti siko wana da vena mo solara na kitoko pona ko sepesa Bandeko bazola na biso na siko c'est le seul moment ya Macintosh ou ya pompa. Bande de Balandi Basepela. Merci, c'est parti. Ouais. Non, peut-être. Yambile pembe, modema pembe, nakati pembe, pembe, mabundi pembe, longa pembe, mitu yambembe, pembe, veya peto imana pembe, masembe, pembe, pembe. Apo wana nagoya. Nagoya ne logo ne awa obeta mikolo yo. E logo ambulo yo, edendanga saba simbango, sa simbango. Wana me blogo a fe. Voilà Bandeko Balandi bozoka biwaniza ndaku na pesa bimela eh ceux qui bosepeli ceux bosepeli na makambo bo commenter massivement na bemission na biso pour que toi bandeko sikate na sa musainement lamu to azo sa musainement ndengeni ndeko sikate na foto kota na makambo na pour bosali vie privée na yo orchestre dans les étoiles na kata les étoiles on sait déjà combien de temps ozo évoluer yo moko bon na uti na fongola en kalate hein. Nana nga kalate me malem malem mega na ibi ga ba ve alibanda na yakaya ya biso ya mbinza wa ba pesa ka makamu au fond lo kalate esko uza na siège no ya répétition parce que répéta ka to o répéta ka wa pi pesa programme na ba ndeko balandi ba ba pesa ndeko sikate na répéta na répéter na le cristal magé yo mo ebi ne ba confiné biso ba ba na kata ki ango akom na nga siège za na kama ba ya na se kota kamanda. On va travailler dans le pang mon bon. Kamabaya. Nous avons mona Mbinza. Précisément la quartier Nini. Na minute on a ça qu'on est na Kamabaya. Na minute. Mais nous avons mona Mbinza. Merci négociateur. Na ebi sebi soba difficulté ni nous ont rencontré. Tant on zague pas bil, na tant on komi ko sala makambuna na nzela no moko. Ba biloko ni na passe yo zo komela ka yo zo mona ke ah eloko zo nyongi sanga ineti nini. Bon, edaka nga na singa ka ande. Talaka elong li musa moko so ko la ka elongite. Don na singa ka ba fe. Ne sen lo bagi mama rabi buka singa. Wala mer na te na li la ka pa na e. Fe na nga li susu. Ya tati ma fui la don azawana deja a pese la nga makambu. Do le la lilaka ka
Merci, troisième. Hey, merci, Bandeko Balandi. Bah, yo, bah, c'est pas le nom, ma casse. Mais idole, na yo. Oh, il y a Pesarel Leng, Yako Boaka. Et Zaranan, il y a Bandeko Balandi. Bah, yo, c'est pas le nom, c'est pas le nom. Bon, on a la nami, mingi, tutu kaloudje. Na yo, comme mingi, ya tutu. Yo, comme mingi, ya tutu. Est-ce que vraiment, yo, ka tutu, zotan, yo, tutu bien. Ah, bébé, kale, donne-moi sa limeto. Il n'y a pas d'assalimet dans la yokande bafewana. Na yoka bangonde. Donc c'est qu'à Naza, autant que so idéologie n'est pas tout kaloudji, mais l'homme est zéa. Il y a du nom bafouzé, tout kaloudji. Il y a tout. Donne-moi salimet, n'a habité pas de rebalandes. Il y a du nom bafouzé, tout kaloudji. Il y a du nom bafouzé. Il y a du nom bafouzé. Même si c'est idéologie, c'est tout kaloudji. Donc qu'est-ce qu'on a mal à tout kaloudji, bande de rebalandes, c'est plus là. Ouais. Et ça n'y est, omani. Kiwana. Ouais. Et ça n'y a du nom bafouzé, non? Bon, ils allaient en Angola, Vewana, Nayoka, et Nayoka, Bangoumi Bali. Parce que Moutoua Kota en Amin, ils allaient Juna Mumbaf. Ok, ok. On a dit que Sagano est logo Naye, Amonaya Sigon est logo Ya. Nabeta, tout calme. Bouya, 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 tabata, bouya, mame. Aya, bouya, bouya, tabata, bouya, tout d'entre. On est dans le logo Yaye, a fait. Donc, on a fait un peu de merci beaucoup, Bandeko Balandi. Boki idole, idole, yasikate na soke zalana na bidole za juna mumbafu na na tutu kaloudji wana bazaba ikon bazaba grand ya musique donc tenga pour une zelana ebo seke makambo za bien yebi sa batunyo so bazola ndo na minute au numéro no a téléphone batunyo so balona na pote na minute so ba jusqu'à Rigweke ba lio de Nazareth so ba benga yo ba benga na numéro téléphone ni ça bon bon ngali me ona ngo linga zo nga 082 23 33 133 bandé la plus 243 qui est dans notre kinara. C'est notre Sagana. Eh bon, peut-être que tu as un nom à la compagnie. Ça va. On va plus souvent avoir un bon côté. Ok. Sagana 082 23 33 133. On a le numéro, tu as le connecté à Junga dans le numéro. Chaîne YouTube, nous avons déjà un clip Baoba officiel. Clip Baoba officiel. Au Junga bien, c'est la chaîne de TV officielle. Merci beaucoup, Bandeko Balandi. Qui s'y a tenu à PC? Oui, c'est là, Bango. Merci. Bah eux qui ont aux ans la couleur, on a vraiment abattu autant avec bah idole na yo. Bah nous balandina sur bah c'est pelli. Ceux qui bossent pelli, bah commenter ma casse na bémission. On veut s'abonner massivement. La chaîne na bissau YouTube Flairmont HD. Pendant que la na bémission na bissau allons aller mander ma camboua. Nous allons sikaté na pèse ma camboua. Le micro na bissau Flairmont HD. Na si nous mombo comprendre bah eux qui sikaté na tonga tout na lissusu. Yebi sangai na génération na yo. Bah ni maté ni ni oyonzi maka. Et dans la zone, et dans la banque, ça va n'inga, et dans la partie par là, et puis ça va n'imater ni nous en terminer que non, nous allons salam sani gito. Bon, on a n'imater, on a eu kakawe qui est bisso ya ba talan, a bisso n'est toujours kenene, na yo kami mi Jamaïque. Jamaïque, ya orchestre ni wana. Wana wingé. Wana wingé. Mais quel a bisso bloga Jamaïque, si kolo yo kaké mi. Pagene garé bien. Ou abeta. Pagene garé bien. Bongisa garé bien. Pardon, je suis venu à la maison de la Sikatenda. Je suis venu à la maison de la Sikatenda. Je suis venu à la maison de la Sikatenda.
Bon, la musique, on mène musique qui balo bagaté au Goyemba. Donc on a hier na kotcha na kobeka. Au Roboaka. Na Roboaka. Merci merci au pina hier. Qui ni au Robana bien on attaque les merci. Mais tenez le monde verra bande balan na. Le zama ramna yo. On merci na pas d'homme. On va bleu monsieur. Ils ont la tête gage biso de musique et d'esprit. Nanga na che d'esprit na mamna nga o azanna ni azanna ni yebaga na kosoté. Vous avez respecté qui vient là. Vous avez petit respecté. Yango to lo bani ni respecté respect les guignons. Na pesa bango respect, bango pa fuba pesa en respect. Donc soko yena ba kulo nanga. Donc na yebite soki ngunza lo bani. Obi kabuya. Na yebi kabuya bien, na yebi kabuya wa bando boke pa fali na yebi. Na yebi. Vous avez relation na yebi. Ma relation quoi? Ma relation na yebi bosola tant que bosola pena ba ba. Ke bosolo la na problème té. Ndeti kabuya za mona ngalema, za mona mbinza awa. Ntulwa kabuya to pachana na yebi. Je suis un peu plus fali na yo kaka. Je suis un peu plus fali. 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 La comparaison n'est pas raison. Et le balo la comparaison n'est pas raison. Mona bango babeti bango mi balé au cheba point. Soki na to beta te dans mutalegi muninga azati. Merci beaucoup bandeko balanti boki sikate na nenga parole na micro na biso ya Flairmond HD dans azobanga mutute. On est saligné battle yé fara fara na sikate nda. Bo benga biso na numéro na biso za fiché wana ya Flairmond HD to kozala na pona serve no musala. Sikate na to into kabwana to ebité o pesa ki programme ya orchestre nao. Mais ba difficulté oyoza nango o pesa ki biso sikote to tuna lelo yo. Ce qui, Moutabengi, Bossala featuring, Moutouma, orchestre Mounene, malgré tout, Ponin Zelana, à part nous le capable qui bille. Le lot sur appelle la terre à orchestre, moi et pas Fabrigaz. Alors, si Katena Yara Toluk animateur, Moroboy, Rosan, Rotik, orchestre, on a tout, Keneto, Nimara, évolué dans orchestre, on a les étoiles. Ben, on est Nini, qu'on ne teste, Yaro Kendogobo Rakuna. Non, ils ont fait ce belé, Barobin Ropé, Barobin Ropé, Bossoba Bengonetik, Yaro Kot orchestre, on a bisou, tu n'as pas animateur. Il y a un orchestre, au long, on a Yaro Kot, son orchestre, c'est Mandel. Donc, il y a un peu de temps. Merci, Bandeko Balandi, qui est en train de se faire. Ma Kambouné, ma Boko, a déterminé l'orchestre les étoiles. Donc, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de Bon, on a dit que c'était un minute. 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 On a dit Merci Bandeko Balandi. Voilà. Pour na makati wana koyoka bakindo ka mukolo ezali. Tuzana makambo bile. Balobi sikate na lobi arokene pa orchestre morote atabochele ba paquet ba million teboche ba jeep ba envelope arokene pa imorote azo tracer chemin nae ou eza les étoiles azo kobara na musala na za concentrer makasi ndeko sikate na en tout cas vraiment lobi na kati ya groupe na les étoiles ba kri lokwa ba kindoke ezali kindoke nini kindoke eza kindoke mukolo kindoke mukolo. Merci avato kabwana o puto komo chite deja na emission na biso biso na yo avato kabwana o tolingi to yo kavuma musala o zo sala yo moko o bwa kele biso ba kri place au lekar o bwa kipe ba kri musu ya ba voisin mususu mena ba ndeko balingi ba yo ka yo sikatene na ki yo ya lelo pesela biso ba kri mi balemi satu poto kabwana o. Merci beaucoup. Ah, no, biloka ki lelo biloka ki lelo ya orchestre na yo ya les étoiles. Mabele yo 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 yo, mabele rije, mabele mabele mabele, mabele rije, mabele dolo na galide su, mabele rije, mabele dolo na pondu, mabele rije. Wo no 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 no, Rwanda na sana kanda, Wakanda Wakanda, Wakanda Wakanda, na sana kanda minge. Rwanda na na kanda. Dans ma belle, j'ai riche, l'on a l'idée sous ma cam.
Voilà, tous les gens qui ont été dans le monde, qui ont été dans le monde, qui ont été dans le solo solo. Babine émission a été Flair Monde, HD dans la chaîne Poto et YouTube. Bon, on a mis en allant à l'Ema. Bon, on a mis en allant à l'Ema. Donc, émission a été en allant à l'Ema. Bon, tout le monde a talent, bon, on a mis en allant à bon, contactez les numéros, on a mis en affiché. Bon, on a mis en allant à l'Ema. Parlez-le moi à Souka, pour que vous puissiez passer la mandat pour que vous puissiez passer la mandat. Je vais passer la mandat. Je vais Nadogi molangi zambe, nadogi molangi, naga naga nagi zola koko, agi zola, zogi molangi zambe, zogi molangi mbru, boloke bango, pra. Wana biloko ya iwi ya don ya kalame ya shiga tutana, le premier wute, nagena simetere ye, nakutiba toba lala, natala nagati beskalete, Nazongi ndako na kuti baba alalie na simba yeba kutoyo na kanga yeba kutoyo alinga teba simba yena kichichi alinga teba simba yena ki papa zongi alalie alinga teba simba yeye na kangi na bologe tokoti na mai sirene. Merci, merci, merci. Et Zala qui bon émission à Bino, allons à l'Ema. Vous abonnez massivement à la chaîne à Bissou à YouTube, Flair Mont HD. Vous abonnez les sous Flair Mont HD. Merci à Nzambe pour vous dire que c'est ça l'émission. Merci à Dembo, moi ça m'en est fou. Merci à ma fan, Nanganyan, ça va aller là, Joe Miracle. Vous allez scotcher, brancher pour la roulade à Bissou à Sika. Merci, c'est parti.